Africa 21 TV, un nouveau monde. Biso banso batata ba maman ba nyonso ba kolandaka biso na nzela ya ba réseaux sociaux, votre humble serviteur Guy Laurent Lobela na nzela ya émission les analyses spirituelles. Ndenge toyebi tozali na période ya confinement, d'où esengi na biso tozala concentré par rapport ya ba principe oyo tozwaki epai ya boussole, c'est-à-dire Papa Simon Kimbangu kiangani oyo azali icône esika nini to epuisaka connaissance na biso pe savoir na biso epai ya yemei boussole Papa Simon Kimbangu kiangani. Raison pour laquelle bomoni tozali un peu silence parce que nakati ya spiritualité ezalaka na ba discipline oyo esengaka il faut to la de la yango. Mokonzi ya bule Tata Simon Kimbangu kiangani oyo biso nyonso mabanzo na biso kozala epai na ye avant tokota na ba confinement apesaki maloba. Et maloba oyo ye apesaki yango biso tozali tobimi ezali parce que mingi babengi biso et mingi pe bakomeli biso na tina ya silence na biso. Yango tolobi avant topesa bino ba explication tolingaki ngai na bino ensemble tolanda tout d'abord message ya sa divinité Papa Simon Kimbangu kiangani oyo esika biso ba analyste spirituel to epuisaka connaissance na biso esika to epuisaka savoir na biso parce que maloba na yende mutu e pesaka biso ouverture pour être to ba kusala ba réflexion spirituelle au to bengi yango les analyses spirituelles. Tolanda nanu maloba na ye bongo to kozongela bino pona ko expliquer bino pourquoi silence na biso ezali. Voilà, Régie, fais ça message à Papa Simon. Tozolande ya koyokana. Surtout biso tozakolanda lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Elingi mokulu te boyokani. Koswana pete komona te. Nango tosengaka ntango nyonso. Tokota na bagroupe ya mabende. Oyo batiolaka oyo bafingaka makambo ya ndenge na ndenge biso tokota na bagroupe wana te landa nzambe na yo na solo salela ye mpo obika mokolo wango bino bozokanisa nazomona te nazoyoka te silence oyo nalati soki mwana alingi asimba moto batikaka ye pamba te na ntango ya Papa Mfuma Longo mingi bazaki kosakana na ye na bamouvement bazwaka baproblème makasi liwa mpe ekomelaka bango mpo tozoteya bazokoyoka te malamu likambo wana eya komisa yo moko okende kosamba kuna tokendaka bapaster bateya mwaye te baconseiller bateya mwaye te basa c'est le contraire comme kofinga kutu kasi tikali muke po maloba ezoko bato mosusu baza kobimisa moyen kosupporter eza lisusu te. Voilà, merci Toti Kolanda message ya boussole sa divinité Papa Simon Kimbangu kiangani oyo ndenge Toti Koloba ndenge tozoloba lere nyonso biso ba analyste spirituel soki tokobima katango nyonso connaissance na biso ba inspiration na biso mutu apesaka biso ye wana tozwaka yango na ba discours ya ba présenté tozwaka yango na ba discours ya ba pasteur misusu te to ba discours ya ba sango te connaissance na biso toza franc ya koyebisa bino vérité. Connaissance na biso to epuisaka yango na personne physique ya Papa Simon Kimbangu kiangani na ba message ya ba papa misatu pe na kati ya ba message prophétique ya Papa Simon Kimbangu ya 1921 ye wana alati nzoto ya Simon Kimbangu kiangani. Donc tango tozali kobima toza kobima pe par rapport nini oyo Papa Simon Kimbangu alobi
Mais pour le moment, lokola papa Simon Kimbangu Kiangani, depuis apesa ki biso parole na ye ya suka, oyo akota kinda, biso pe, tozali mpe ya kobombama pona kosala ba réflexion spirituelle. Oyeba avant ba confinement oyo, nini ba papa balobaki, et pendant ba confinement oyo, nini ezali kosalema, pe après ba confinement, biso ba eto kolandaka ye, biso ba eto kozwaka a considération ba message na ye, esengeli na biso tozala ndenge nini, esengeli na biso to se comporter ndenge nini, pe esengeli na biso tozala ndenge nini po ete mayeye abongiseli biso tango nyonso tokoka kozwa yango. Donc papa alobaki et oyo ye alobaki yango biso toza ko respecter yango. Yango bomoni tozali na silence oyo tozali kosala ba émission vraiment te, tozali pe koloba mingi te. Mais bino lokola bosengi biso to bima vie l'urgence vie mazali koleka na réseaux sociaux nde tolobaki toko décevoir pe ba téléspectateurs na biso te ou bien ba internautes na biso te ba yeba mi pesa ko s'abonner na chaîne na biso ya Africa 21 TV et si kanini to s'exprimaka pona ko pesa bino ba réflexion spirituelle na biso yango tolobaki toko bima to répondre na appel na bino ndenge bozali ko komela biso pe ndenge bozali ko benga biso pona ko yebisa biso. Avant de compter na sujet na biso to koloba tout d'abord boy émission les analyses spirituelles ezalaka émission ya polémique te. Ezali émission ya conscientisation. Donc ce qui to bimaka avec connaissance de cause. Alors neti likambo ezali bo sengi biso to bima to analyser makambo wana to moni ya solo ete oui il faut to bima to mema moi ba clarité na mitema na bino pe na mitu na bino ba ebolandaka biso pe epai ya baye bazali kosala ba dégâts po ete bazwa connaissance ya koyeba ndenge nini bakoki kosalela mosala na bango po ete bayeba kobongisa. Ya liboso tokoloba boye epai na bino émission des analyses spirituelles tosalaka yango na nzela ya ba recherche. Et soki tozwi ba élément na ba recherche spirituelle na biso nde ememaka biso na oyo tobengi yango ba analyse spirituelle. Et tango bengaki biso tolukaki tokota na ba recherche pona koluka koyeba baye bazali kosala ba dégâts nini oyo bango bazali koloba pe nini oyo bango bazali kosala pe tozwaki quelques éléments tosali yango pe ba réflexion spirituelle to ba analyse spirituelle nde ba donner ya ba réflexion spirituelle na biso ba donner ya ba recherche na biso yango oyo tolingi kopesa epai na bino ba yebo benga ki biso pe ba yebo komela ki biso po na kolandela mpe mai mazalaki koleka na kati na ba réseaux sociaux ba tata ba maman boyebisi biso ndeko moko azali kotia makelele na réseaux sociaux po na kofinga église kimbangiste po na kofinga ba kimbangiste pe po na kofinga baye bazali kotambwisa église kimbangiste. Tolingaki to mema conseil na biso en deux volets. Volet ya liboso ezali tout d'abord ya bino baye bobenga ki biso et deuxième volet nde tokokota epai ya ye ndeko na biso Jeff Ifonge oyo azali kosala ba dégâts na kati na réseaux sociaux pona kochola ba kimbangiste pona kochola lingomba ya kimbangu pe kochola misala oyo église kimbangiste ezali kosala. Pona volet ya liboso epai ya bino baye bobenga ki biso pe ba kimbangiste misusu to ba sympathiza kimbangiste oyo bakosepelaka na œuvre ya papa Simon Kimbangu pe oyo bakosepelaka na ba kimbangiste. Tozali na période ya concentration spirituelle. Et période oyo biso tozali na yango ezali période ya distraction te. Yango moni papa Simon Kimbangu kiangani avakota ndako alobaki mutu na mutu esika azali abatela elembo na ye. Donc yo na ngai tata mama kimbangiste sympathisant kimbangiste esika ozali yeba tout d'abord na kobatela elembo na yo
parce que tozali na période moko ya turbulence. Donc na période oyo moindre pépin yo pe okoki ko sansale. Obungisi kondima na yo parce que mosala oyo tosali yango tango mulai depuis 1921 100 ans eza kokoka na 2021 le 6 avril 2021 et chaque centenaire ezalaka na ba événement oyo se répétaka oyo esalemaka et yango papa Simon Kimbangu alobaki to batela kondima na biso esika ozali batela kondima na yo wana ezali la seule chose oyo ngai na yo tata mama Kimbangiste esika tozali oyo tokotia na mito na biso kondima na yo ezala yako tepate wana ezali eloko ya liboso oyo nalingaki tout d'abord koyebisa na bino baye bobengaki biso baye pe bokomelaki biso pona ko réagir par rapport ya ndeko na biso frère na biso Jeff Ifonge oyo azali kotiola biso bakimbangiste ya mibale lisusu pona biso bakimbangiste pe ba sympathisant baye bakosepelaka na œuvre ya tata Simon Kimbangu. Il faut toyeba yango na temps oyo ya concentration komekame kozala mingi meme na kati na famille na yo komekame kozala meme na kati na libota na yo komekama ekozala ndenge nini okoyeba ete komekama ekozala tozongi na maloba ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi tobatela kondima na biso kote tozali kokende mokili ekoningana nzambe alingi aningisa mokili e mokili yango moko te ekoningana na ndambu ya likolo pe ekoningana otona moto mibongisa okomela ntango asuka otika mabe tosala malafu tobika nzambe alobi yango bien akoningisa mokili mokili kaka te me ngambo ya likolo mpe esika ye azali lokokimela wati nzambe soki alobi deja na ndambu ya likolo ekoningana elakisi trône na ye esika ye afandaka ekoningana yango boza komona na kati ya bareseau sociaux komekama ezali ti toza komona basextape bamakambo ebele nyonso wana ça fait partie accomplissement ya maloba ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Et yo na ngai tata mama Kimbangiste esengeli na biso totelemela wa tosala nini pe na makanisi na biso tososola nini yango bomoni tobimaki d'urgence selon ba recommandation na bino pona juste kopesa bino mwa ba analyse spirituelle oyo kobatela kondima na bino ndenge touti koloba komekama ezali na periode oyo pamba te bitumba tozali na yango ezali guerre spirituelle tozali kobunda na baye bazali kotinda bandeko na biso lokola ba Jeff Mfwenge tozali kobunda na baye bazali kotambwisa mayele ya bakonzi oyo bazali kotambwisa biso na bapays d'Afrique tozali pe kobunda na baye bayaki kokolonize biso baye babetaki biso fimbo po ete tobanda kotanga Biblia baye babetaki biso fimbo po ete tondima maye bango bayelaki biso yango bitumba na biso ezali guerre spirituelle soki bolingi boyeba na bozindo na maye toza koyebisa bino bosabone na chaîne na biso ya Africa 21 ba émission ezali kuna ebele ya ba analyse spirituelle oyo tolobela makambo mingi tolakisa pe banani bazali kobundisa biso na bitumba nyonso ezalaka ndenge wana. Tout d'abord il faut boyeba nani bozali kobunda na ye et puis boyeba pe ba mesure nini oyo bino botie pona kosala face na adversaire na bino biso toyebi bitumba na biso ezali wapi. Bitumba na biso ezali guerre spirituelle. Alors na kati ya guerre spirituelle ezalaka na ba principe ezalaka pe na ba méthode na ba stratégie. C'est dire oyo nzambe azali ko mener ya ba prière pona ko accéder
na récite na guerre spirituelle au tozali na yango ezali pe les mêmes procédures au adversaire na biso Satan oyo azali kotambwisa bapaster na biso ebele oyo azali kotambwisa bajeff ifonge oyo azali kotambwisa baluder na biso oyo azali kotambwisa bakonzi ebele oyo baza kodirige monde oyo ye mpe azali koutilize bameme procédure mpona koatteindre bana na nzambe po ete na bitumba oyo tozali na yango ya guerre spirituelle ye aresi mais biso toyebi deja ke tozali deja na bapourcentage ebele oyo toza komene na bitumba mais loko tokosenga na bino bozala prudence wana ezali parce que na kati ya bitumba oyo tozali na yango Satan akoki koutilize meme mwana na yo meme ndeko na yo meme famille na yo. Alors il faut koyeba ndenge nini yo na ngai oyo tobiangami bana ya tata Simon Kimbangu Kiangani tokoki kobatela kondima na biso po ete tokoyesama te na batatension nyonso oyo tokokutana na yango. Mais biso papa Simon Kimbangu na 1921 alobaki pour accéder na indépendance spirituelle bokanisa te ete na makasi na bino nde bokolonga yango tokolonga yango na makasi na ye moko tata Nzambe et tata Nzambe azali koincarne na kati na tata Simon Kimbangu Kiangani. Yango tolobi tozwa maloba ya tata Simon Kimbangu totia yango a considération. Ngai analyste spirituel Guy Laurent Lobela na yokelaka kaka tata Simon Kimbangu Kiangani parce que bon moi na ngai esimbami na ye et bon moi na ngai esimbami na discours ya président de la République était bon moi na ngai esimbami na discours ya député te to ministre te bon moi na ngai esimbami na enseignement ya Jeff Ifonge te kasi bomo ina ngai bomo ina yo na ngai oyo tozali kolanda tata Simon Kimbangu esimbami na enseignement ya papa Simon Kimbangu depuis 1921 ya bamvoila misatu pe esimbami na tata Simon Kimbangu Kiangani. Donc eto vérifier maloba ya tata Simon Kimbangu Kiangani toko comprendre eta nini tozali pe nini oyo esengeli na biso to sala parce que bitumba oyo eza makasi. Africa 21 TV, un nouveau monde. Ndeko na biso Jeff Ifonge asoki natali bien Ifonge tolandaki ba message na ye tolandaki pe émission na ye oyo azali ko critiquer église kimbangiste ba kimbangiste pe idéologie ya papa Simon Kimbangu selon ba réflexion spirituelle. Nini oyo tokoki ko retenir Guy Laurent Lobela, analyste spirituel. Tokosenga na bino bozala très concentré et bolanda biso très attentivement na ba réflexion oyo tokosalaka na kati na émission les analyses spirituelles. Analyse oyo tosalaka yango na nzela ya ba recherche spirituelle pe ba réflexion spirituelle. Tena raconte ya histoire ya mboka na biso, géographie ya mboka na biso pe spiritualité ya mboka na biso. Et yango mutu e permetaka biso to mema ba réflexion na biso au-delà ya ba pensée na bino wete to memela bino makambo ya sika. Tolobelaka tango nyonso sur l'indépendance spirituelle. Yebi yango na bamboka nyonso oyo ezali libre spirituellement et ndenge nini population na bango ba développa pe ba mboka na bango et se développa. Et yo na ngai nini tokoki kosala po ete tozala libre spirituellement. Tolakisaka bino na bozindo nini oyo église kimbangiste ezali ko émerger comme ba secret ya libération spirituelle pona mboka na biso pe continent na biso ya tango nyonso bolandaka yango toujours na kati ya émission to na nzela ya émission les analyses spirituelles. Afrique tokumi na pasi mokili mwa Afrique tokumi na pasi soko mokonzi nyonso to Afrique bakamata initiative mevanda esika mokomeleka monini eza kutongosa biso boye baluka nzela nde bakukutia barrière
soko batwana minene bavanda esika moko balubi ete medikamo nini eza kotongosa biso baluka nzela balongola likambo wana nde tobongisama na mbala moko en un clan d'œil terminé kasi lelo na kati na afrique mobimba bamundele soko bango bamonene likambo yango oyo bali ndenge mosusu basangani bato balunguko na mokili boye bato balungu na mokili boye likambo nini oyo malamu nde tobongisa boye kasi na biso ezali te kasi nini ezangi pe tosalaki bauniversité tokendaki kozwa oyo ya bango mingi les 3/4 de ce que nous faisons toke kokopi yango na mapa esika na bango yango nde totoni na badiplome kasi patikala tozala na raisonnement pati tobongisa moyen ezali te eloko moko ezali biso tozali kolokaka yango te bapapa bamama yango wana mpasi esiye nazalaki kolanda masene moko kuna na kati na ndako baninga Africa 21 TV, un nouveau monde.